Aosala yo mabe. Effectivement, moto nga na protégeaki asenga mbeki. Papa, nga nafanda nanga na ndako, namoni telefone esoni. Yo mo oyebi ndenge ezalaka. E mona ya kobana nga te, ya ofanda awa na Vivi, ozwelanga ku chambre na Vivi, nayaka na nga, nalalaka na ngai, nabombelaka na nga kaka yo. Jour yango nayaka kutu retard, obinanga ndeni yo koti retard boye, kote oyo bakulu na aire moko boye balekaka, ozomona ndenge nini oye retard boye. Naboya koyebi so ntango tosali émission na Gloria, olobi na nga bapropos oyo tenir na baémission wana, nasepeli te. Qu'est-ce qui se passe, papa? Nga avandaka na ngai, bana poto boyoka rancune ya ngai na Fifi Siwa ebandi. Nga nafandi na ngai, Gloria aye. Gloria aye, akutanga mpe te. Nga azalaka na nga awa na Kitambo, na sukoli, namonaka babe oyaka nanu deja, nafanda boye. Gloria mba moko omanike nga na oregretter yo banda kofinga nga na ndako ya Fifi. Mais lelo Fifi modele azofinga, Fifi azofinga nga. Nasali Fifi eloko te. Eloni yango nga nasali Fifi, Fifi aofinga ngai. Nga o d'ailleurs kutu nakendaki anniversaire ya Fifi. Fifi alobi akomisi babinemi na ye, babinemi na yo nyonso, bacamarade na nga. Bisiwa ya solo, Siwa oyo bana na nga babengaka yaya, Siwa oyo nga nabengaka mwana, Siwa oyo abenga nga bi Gloria, obike bapropos ozotenir eza kilo. Abi na fête wana nakuti babaresi, nakuti donc presque bato oyo bino bosolaka na bango te. Nga bi ngai so na ocréer baguerre na ngai, eza ya ngai. Ken azali boss na nga. Lelo oyo Ken aloba na nga, Ken ye moko kuta alingaka te nabenge boss, abaka biso mbaye to bacollaborateur. Nga bi te, yo oza boss na nga, parce que lelo yo nga, lelo oyo nde nakoma soda boye, barelation ebele, yo moto okotisanga bandako ebele. So nasimba ba 1000 $, moto aliboso atina nanga 1000 $, Adel Joko baku danger, aza fanatique na nga te. Nga ayebi Adel te. Adel aza fanatique ya nani? Eza fanatique na yo. Bato ebele, bajunior Mawete baza bato na yo. Ozalaka toujours so okei, omoni place kuna mai ezotiola, oyaka mbangu, oloba kosala yango mpo na ngai te, osala yango mpo na ya bana ya vie na yo. Nayaka ken na problème, okobimisa nini te, ezala problème oye nango lelo, ça va, lobi tozwa solution. Oya taxi, okitisi basaki ya loso, semuli yango oyo, wila mbongo yango oyo mpo na babiloko ya mike mike. Omona lokola nani ba nani ana na bana ya mike bafanda na ndako ya Jonathan, bate ozwi mwasi ya Jonathan, bite mbongo yango oyo ya osomba mwa nini, mwa Thomson, mwa nini. Nga kutu nazalaka na nga ndeke luka, natambolaka na nga, nayaka kosala bavideo na nga. Na ye Gloria, moto aloba na nga makambo nyonso fiafinganga, ezanga te, eza Gloria. Donc toloba guerre oyo source na yango ezali? Eza Gloria. Aya na ntongo naa na batémoin, oyo balobaki bakosala même na émission, place tosalaka émission na DH. Gérard DH abendanga abi eske makambo oyo ozosala, ke nayebi yango. Mwana mwasi oyo ayembala moko abandi oyebi so makambo mabe, manike ovérifier mpe te. Naye nasili kaka tellement makasi, nabengi Fifi na telefone. Nga bi Fifi, ndenge nini yo bato nga nasolisaka te, babinemi na yo bazalaka babinemi na nga? Ndenge nini bato nga nasolisaka te, nga combien de fois so nalobi nafinga yo, Fifi mbala moko abandi ofinga nga? Ntina yo omona nga be aseke makambo yango eza ya solo, eleki nango ekosala. Ntango yo voyage, otiki matériel. Fifi azalaki so na émission nini, fale asala, biso mpe tozotravaille, asengi matériel na pazanga te. Fifi, nga na opesa matériel te, mpo matériel ndenge etikalaki ndenge wana ke natikali na charge na nga, ezalaki keno Crisco alalaka na matériel, tosalaka baémission lokola ye moko aza te, lokola yo moko okipaka biso, mpo biso na filme nde totravaillaka, transport na biso ezalaka na maboko na yo. Lokola yo moko ozalaki sur place te, nde toyaka na bataxi express ndenge wana esengaka ba 10 000, ba 20 000. Lokola yo moko ozalaki te, obi te, Crisco, yo olalaka na matériel, lokola yo oza pembeni na Manike, oyembala moko asali video mpona koéviter batransport ndenge atambolaka na ye, mpona alingaka atambola na batransport ya mike te, mpona boyaka baenlèvement, ata mosusu moto akokutana ye, abeti ye, ahumilier ye, nyonso wana ekweya na mutu nango. Zoka papa naobengo papa lelo, mpo yo lelo na lelo nga so nakoma soda boye, eza yo moto forma nga, et puis naza bien formé. Alors Mani de John, est ce que ndenge tosola masolo oyo, parce que bato ebele bazolanda biso, tose cache face te, toloba vérité polele polele. Mani de John, est ce que eza na balangage mosusu te oyo soki ozoloba, peut-être mwa baréserve mpe efe ezalaka lelo kozwa déjà mosusu koétaler vie ya Fifi Siwa, koloba ke non, asimbaka bakisi place boye, abimaka na mibali boye, koétaler mosusu vie ya Fifi Siwa na? Yoka, yo ozalaki te, yo ozalaki na Turquie. Bavideo ezali ofifi, abanda moto abanda ofinga nga na video eza Fifi. Fifi asali video ye aloba na ngai aza na nini, aza na eloko te. Ngai nabokola bana ne, bana ne balia fufu epa na nga. Bayelinga video, natali, nabenga Fifi na telefone. Nga bi Fifi, est-ce guerre oyo ozoluka, okoka yango? Osala nga nini? Yo oyebi moto wana na telefone ya malele malele, ayoka nde toodiscuter. Nga bi nga na osala ye eloko te. Mais Mane de John, nayebi ke video ozoloba wana eza r Fifisi wa osaleli ye ba émission ebele, après ye ayo oloba. Nanu kutu ya wana, nanu nga nasali eloko te. Nga nabandi kosala émission ya liboso oyo nga nasala, eza émission nasala déjà, tobandi guerre déjà. Ye afingi ngai, nga nabi nafanda na ndako na ye. Nga bi o ntango namoni bonga bi o nga nafanda na ndako no, nga nayaki odonner yo un coup de pouce. Ozalaki na baproblème. Ntango na yo omona ofandaka na bana bia, bana babengaka oyo yaya. Nabi te, naki ofanda, tu avais des problèmes, naye kofanda na yo mpona kotenir yo un coup de pouce. Lelo yo olobaki no nga nayaki na ndako na yo kofanda. Est-ce nayaki na ndako no kofanda mpo nazangaki esika kolala? Mane de John, toloba nanu clair. Lelo boye na Prince, Prince azolela. Prince aza mwana na yo boti. Prince azolela mpona makambo oyo osali. Ozomona te, quelque part même bana na yo moko, Manik de John, oboti, basepeli te na baacte oyo peut-être mama osali. Parce que balingaka Fifi mingi. Bavanda na Fifi mingi. Fifi epa na ngai, bana na ngai baza baleki na ye. Wana eza likambo ya bomba tata. Lelo ngai nasosa Fifi lisusu te. Bana na ngai, même Jonathan asilikai makasi, bana na ngai basilikai makasi, parce que bana na ngai bazwaka Fifi yaya. Fifi ayebi lelo moto oyo kaka bainfo. Bon, Ken, tozala baintellectuel. Oza intellectuel, Ken. Ken, yo neti tofandi awa, tosala émission. Soki makambo tosololi awa avant babimisa video, ebimi na miso banani balobi yango? Eza bato bazalaki awa na kati. Bon, ngai nazalaki te na anniversaire wana. Ndeni nayebi makambo elekai kuna? Nde nini oyebaki bato Fifisi babengisaki? Donc toloba information moto atie peut-être potopoto nyonso moto apesi nga eza Gloria. Dans Gloria Olangi nde atie. Ye mutu potopoto nyonso, base nango eza Gloria. Et puis ti nakei, ti ekoma ntinga nasimba Fifi na nzoto, nabeta Fifi bambata, Gloria. Da toloba. Na kanda oyo Gloria ake kobeta lisolo, alobi na kanda oyo finga na mpo ezala na video mo nasala na ndako ya Fifi. Fifi azalaka na ye mpe te. Ozalaka finga Gloria boye? Nafinga ye. Bon, nga mpe nayamba ye. Gloria Olangi alobi keno ye mpe esale bien, parce que yo mpe oza na moment moko ozala ofinge, bozalaka likopa na Fifi. Donc asali tu apanza nga na Fifi siwa na abimisi biso mbale, nga na Fifi bazoba. Sikoyo, Mani de John, ozomona te ke Naye kocomprendre yango après. Yango Jonathan siliki abi mama nayebisaki yo mwa ti. Jonathan, Gloria ntango aya, Jonathan aboya ye, abi mama mwana mwasi oyo te. Siko r nani, Gloria abengaki yo bokutana epai na Boduga, est-ce asignalaki yo ke Fifisi waza wana? Ayebisanga eloko te. Abenganga 3 jours, naoboya oya 3 jours. Abenga ko na telefone, ata na telefone ya Carmel na biso, oyamba na bato oyo bamoni oyo babi baoyebisa Gloria aza ndoki. Abenga nga na telefone ya Carmel. Carmel alobi Manike aomela batranquillisant, azoka nzoto bien te, tension na ye eza bien te mikolo. Fifi ya petite sœur na nga, Fifi ayebi degré nini nalingelaka ye. Kozala na baproblème na ye etufai ngai 3 jours oyo bakuta na place te. Nani, Carmel alobi Manike ngai na osentir fio ya telefone te. Babengaka mutu boye te, babengaka mutu boye te. Oyaka tovandi na ngai, ah, naye na change look, nakoma otya look moko ya bleu, otenga na perruque moko boye ya pembe, na opesa yo. Ebandi na opesanga yango na bandali na terrain. So abenga tokuta na terrain te, tokuta na terrain te, tokuta na panana. Tokenda panana, aye te. Mokolo yango Fifi azalaka te, aye te, mpo acomprenaki keno azosala je na ye. Donc potopoto oyo Gloria créé yango na kanda ya Fifi, ndenge lere ngai nazalaki epa Fifi, nasala video, na finga ye. Mais Mani de John, yo mpo oza mokolo. Kasi nabimi. Oza mwana moke te. Buzoba te, nandimi buzoba na nga. Ozomona te ke yo sikoyo olingi opakola mpe busoto entre Fifi mpe na Gloria? Peut-être bazalaki amitié na Te, bazalaki amitié ya bien te, parce que nga nazalaki na anniversaire te. Bafifi siko amituna Maniki azalaki na anniversaire te, ndenge nayebi makambo elekai kuna. Gloria bali nanga ntango akomai na anniversaire, ntango amoni bato balingaka ngai, bato balingaka ngai te bazalaki wana, abalukaki, akendaki. Siko asupporte ken tosola malembe. Nga mpe nalingi natuna te. Bomba mabe. Mpe natuna question. Oyebi ke nga ere nauti.